Bonjour, bonjour, bonjour la famille, bonjour. Na pesi bino mbote, bozala bien na kombo na Yesu Kristo Masia, oya bateli biso, tozongi si matondo epai na ye. Lelo bandeko na ngai, nazola kisabino, ba produit na biso, ndenge nini mwasi akoki kozala. Lelo eza samedi, yango tolobelaka ke, lelo eza samedi, na ina na kisabino, chaque samedi, moi si faut que tu aies un temps na yo. Na wala kisabino lelo, ndenge nini ngai na lamuki na osala musala na ngai ndaku, na zana ba produit na ngai nyoso bomoni ekoka, nyoso ekoka. Na ko presenter bino produit moko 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 moko. Bomona ke moi si faut za la complet. Moi si il faut za la complet complet complet. Donc na zola kisabino ba produit na biso nyonso ekoka parce que nyonso il faut zala nango ndeko nanga nazo la kisabino ba produit na biso na ola kisabino cuisine na ndenge ezali na ndenge nazo sala ngo emission na biso ya lelo ezali mwasi zala ya kokoka na makamba cleaning lelo tokolobela hygiène générale lelo tokolobela hygiène générale parce que na hygiène générale il est le tokolobela eza siko tokolakisa ba produit nini moi si faut ala nango lelo biloko tozolobela na kokene na ndambu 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 na kolakisa bino na ngina présenter bino nanu na représenter bino nanu ngai mama Liza na bino nemsu na se présenter te tout à la kanga. Ngai mama Liza na bino na se présenter kombo na nga Liza da Costa Liza TV. Na pesi bino mbote na kolakisa bino ba produit na nga mutu na mutu oyeba ke lelo to komi na moma o eza ya mabe. Il faut soin hygiène ya ndako. Na kolakisa bino ba produit na ngai parce que bo yeba ndenge nini ya ko maintenir banda kuna bino propre. Ndenge nini mwasi azalaka fobo yeba yo lelo sambi obandi ko tambola tambola oyebite fokini ndaku na yo oyebite na sala nini nazo misa nini na ko expliquer bino produit moko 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 parce que eza musala na biso ngai mama na bino anti na bino mama kulutu ya bana mama leki ya bana nazo présenter bino ba produit ozuna. Nazo présenter bino ba produit. Ngaye yo Liza TV na bino. Ngaye yo nazo présenter bino ba produit. Ndenge na sala ka musala na ngai lelo samedi. Na kokende pa ite na lagisi bino ba produit na ngai juste. Mama, ozala pe mwasi ya kokoka. Tangu samedi koki otie ba gana oso ina lati oyo pona osala na ngai awa. Normalement to bandana na kolakisa bino toza na baga na biso oyo baga foza la kanango o eza baga baga o eza le kogi kosala toilette o kogi kosala ba produit o ebebi saka maboko yango oyo to longoli na baga na lakisi bino baga bomoni baga kozanga ka baga te na ndako ba oyo pe eza baga ya pembe to lambelaka to salelaka na cuisine pona cuisine misale eza na makasi te mais oyo eza gan na biso oyo gan oyo ezali ba gan na biso oyo ezali ke okoki ko sala nango musala yango oyo kozanga ka gante to leki si to tie awa mususu to roke nango eloko na soko to laki sio ba gan soko lati ba gan na yo mama na yeko lakisa bino ba produit oyo eza detol kozanga ka detol te. Yango tozolo ba detole edaki biso pona ko désinfecter ba biloko. Detole edaki biso pona ko désinfecter ba biloko ndenge tomona ki malabio eyaki. Zala na ba sorti nyoso ya ba detole. To bandina na detole na Alexa bino ba sorti nyoso ya detole na ebi ke na zangi moko ya savon. Ezala na nga na likolo na toilette. Oyo eza detole okoki ko désinfecter partout toilette. Partout, partout, ozali, oyeza detol na yo, kozanga kango te. Eza très important, yango yo. Tozongi si awa.
première détole yango na to lakisi yo, deuxième détole na biso yango yo ya kotia na mai ofongoli ozwi bouchon na yo okoki kotia na mai pe okoki kosokola nango nzoto okoki kosokola nango pe nzoto okoki kosokola nango pe nzoto bino moko bomoni première deuxième détole na biso yango yo okosokola nango nzoto tangu yo kosokola nango nzoto mwana grataka azana nzoto mukusa ba place yo ziki ziki na katikati ya makolo detole yango yo okoki kopangusela ngo pe ndako okoki kopangusela ngo toilette okoti yango pe mukie soko zangi detole oyo otie oyo na milangi oyo milangi oyo otie mwa mai okoki ekoki ko aide yo me mingi mingi ye aza pona baba nzoto kopangusela ba place oyo ezake okoki ko desinfecte ye yo tokei na ye tozongisi boye nakolakisa bino sikoyo detole na biso ya misato detole na biso ya misato yango oyo eza detole na biso ya kosokolela maboko eza savon natiaka yango na cuisine nanga bomoni oyo ndambu yango naosalela natia yango na batoilette nyonso detole oyo natia yango na batoilette nyonso natia yango ti na cuisine oyo eza ya sika oyo eza natiaka awa na cuisine mpona kosokola maboko eza très important bandeko tozonga na hygiène bomoni malade oyo ndenge ebomaki oyo eza detole na biso ya misato donc basota ba detole nazolakisa bino yango oyo kozanga kango te mama azala pe mwasi ya kokoka moto akoti na ndako na yo ayoki solo kitoko atali ndako no clean bo désinfecte ndako bo désinfecte maboko detole yango oyo ya maboko soki oyebaka te yango oyo zongela video benda ndambu ndambu okoyeba naye kolakisa yo baproduit nini mwasi akoki kosalela bomoni troisième detole na biso yeyo bon tolongoli toye sikoyo nakolakisa yo quatrième detole na biso yeyo mpona lakisa yo detole aza na role monene oyo detole na biso benda ye boyebaka ye te aza detole oyo aza na donc akosala na machine na bilamba oko clean ye pe partout oyoyo nalakisaka bino ye aza neka molangi ya mokie yeyo detole na biso detole na biso oyo role na ye ezali natiaka ye na machine mpona kodesinfecte kolongola babacteria na machine kolongola calcaire nakoki kotangisa pe de bouchon trois bouchon na bilamba ya bana soki namoni ke bautaki place moko naza sirte bomoni detole na biso yango oyo tolongwe mpona yebisa bino ke ntango balobaki na biso tozala na badetole eza très important na bavie na biso toye lisusu mpona alakisa bino badetole na biso ya balingete yango oyo ndeko detole na biso yeyo bomoni ye batia ye na croix soki oyo sombaka ye na buti detole na biso mpe mosusu yeyo nasalaka nde nini oyo yeyo natiaka na bafenetre napangwiselaka ye bapoignier detole nanga oyo napangwiselaka ye mingi bapoignier detole na ngai napangwiselaka detole na ngai napangwiselaka ye mingimingi bapoignier yeyo detole na ngai ya bapoignier yeyo oyo nasombaki ye na buti okomona difference aza mpe na detole na ye ya boye ya mai oyo nakozonga moko mosu nakoya koexplike différence ya detole moko namonaki ya boye ye oyo nakoya kolobela ngo nsima me lelo nalakisi bino detole na ngai yeyo ya bapoignier ndenge bana basimbisimbi natia ye na couloir napangwiselaka bapoignier yeyo napangwisaka batoilette basurface baplace nyonso ya lingete mosusu mpe yeyo kozangaka biloko oyo te biloko eza très important très important ata kozala na baproduit mosusu te me baoyoyo baoyoyo nalakisi bino badetole nyonso nalakisi bino tokei na combien de sorte badetole déjà 1 2 3 4 5 ezali na 6 sorte ya badetole oyo ezali donc na bavi na biso cleaning fo ezala eloko ya liboso bamama nalakisi bino soko tolongo étape ya detole kaka nalobeli nanu detole toleki sikoyo lokola tolongwe na detole sikoyo nangi naexplike bino différence ya bilamba bilamba na biso ya kopangusela tozanga na différence ya bacouleur yebaka kodifférencie couleur bon
na wala kisabino nanu elamba nanga oyo ya blé oyo bilamba nanga ya blé na sale la kaba mesa ba mesa ba armoire ba fenêtre ba bisika o ezake na za na cuisine kotoyo yango ya za ya mesa kuna na couloir yeyo blé blé yeyo blé la bagana ye ya blé yeyo blé yeyo la bagana ye ya blé toleki bomoni vert vert aza po na cuisine na relaxa bino vert aza awa kaka awa na sinki na ba mesa o nyonso vert yeyo vert aza po na cuisine yeba ko diferencier bilaba ezate bilamba wuti kuna ya toilette leki awa na cuisine non yeyo vert to tieye awa yango bandeko toye ba kozala na ordre na relaxa bino nenga na classe ka biloko na nga ya cleaning na kolakisa bino rouge yeyo bomoninga rouge yeyo rouge na tiaka epe place ya ba produit na tiaka na toilette place na na klasa bilamba na ngai ya rouge ya toilette place ipe na klasa bilamba na tiape bilamba na ngai ya nini na tia bilamba na ngai ya toilette yeyo rouge yeyo bolimbisa mwana mtazo filmi yeyo rouge bilamba na ngai yeyo ya rouge yelo kola za ya rouge azaka ka pona toilette ko zalaka ne pe mon côté fo bazala mi bale misatu moko ya kosalela na bassin wana na se moko ya kopangusela ba miroir ko kanisa te ka ne na simbie bona bandi kopangusela e partout ye azaya sika na na saleli ete na ko ki kopangusela e na ba na place oyo to vande la kate ye aza ya toilette te aza ka am sou pona miroir ye so ka za ya miroir ye so ka za ne ka ya miroir o longoli o tie ye pembeni yango moni omoni ye yeyo rouge rouge yeyo rouge yeyo yeyo donki bilamba na biso to kaboli oyo azaka kapona ko pangosela toilette ba miroir a toilette ba place nyonso ba armoire ya toilette yeyo na lakisi bino bomoni yeyo bon tokei siko na ba produit na biso bolimbisi tokei na ba produit na biso na relaxa bino siko produit moko moko utilité nango tozongi nanu boye ye produit o bozomona aza insecticide soki banzindi mwa ba insecte mike mike bakoti na ndaku okoki kosalela produit oyo ye okoki kosalela ye tolongo tokokende mwa lumbango ye oyo aza lingette ya kopangusela ba glace ba mesa yeyo tolongwe tokei bomoni produit nanga na salelaka eloko nanga na nikelaka scalier na nikelaka ba place oyo nakoki konika na bakoin yeyo azalaka soki aza na kisi na kati bomoni yo ozo nika kaka boye bomoni ye yeyo konika pe tapi me brosi na yaza na makasi mingi te donc ezaka pona konikela na nika akaba kiti nanga moko pona kolongola batashi yeyo ye na ye baza roli moko ye o paza ya tapi ye paza ya tapi o bataka na machine ye o koki kotaye na kantine olongoli batashi bana basopi sopi ni kaka pe ba place bana ba sopi ba ji okoza na ndako kitoko moyebe ni kangote oyebe sala ngote ye oyo koki kotaye pe na kati ya tapi na kantini pardon ozo nika na gana yo na linyuka na yo oniki kitoko akozo tapi na we kozonga kitoko azawa na pona ko longo la batashi nyonso ye soko ye bakate to longwe na ye na tango zo aspire ndaku na yo. Kozanga ka parfum oyote. Aza ya batige. Ba koti sakaye na kati ya aspirateur. Ba aspirateur na biso foko vidaka yango. Po ba bota rape ba nyama. Bomoni ba dessine aspirateur. A bota raba nyama. Aspirateur soye boti yo ba nyama. Ko bota pe ba kusu na kati ya saki nango.
Donc, ils ont l'habitude de vider ça qui na yo, cause la détente de nyonso. Vida kaba ça qui na yo, aujourd'hui, oh, y a zana place ne basa la ye. Et ça pour la retirer fraîcheur d'aspirateur. Pourtant, on doit aspirer, aspirer, mais moi, y'a ma belle, et place, moi, y'a quoi, y'a quelqu'un, moi, y'a copé sa solo, mais ça l'a qu'on a habitude, y'a parfait, oh, y'a. Na la ki sibino, aza e belé na kati. Oroswa ka tiji moko, otie, ba msou ba salaye de place, mais y'a un aspirateur, aza kaka, moko kaka, et oroswa yon mikole belé, oh, y'a. To le ki. Oh, y'a, si. Ye oyo paza ka na role ya konika to la kisi bino ba produit na biso oyo paza vinaigre na ye baza ka role ya konika nika ye aza na bleach na kati ya bleach wana ko konika na toilette ko konika partout neti ye oyo aza ya partout ko konika réchaud ko konika bassin ye aza général même sous sa la ka mimi ba kaboli ya toilette na ya cuisine lelo na zonge libino na biloko bo sengaki mame lise biloko na bino ango o vinaigre. Oh, vinaigre blanc. Oh, eza vinaigre ya pembe, spray. Donc, eza vinaigre moko. Et ni kara recho kitoko. Et ni kara four kitoko. Oh, zo mona. A ta vitre. A ni kaka. Ye penza sana mstala pe makasa sa salaka. Vinaigre oyo. Oro mona e partout bate kaka azana ye. Oh, na mona ka ete tanga kape zwa katan. Bango ye. Tolongono. Oyo, eza mop na biso. Oyo, eza mop na biso. Na mop na biso, na la kisa ki bino dernièrement, zela mwana zwa mop na se, zwa mop na se, mop na ngay na la kisa ki bino dernièrement yangoyo, nzete na ngoyo yangoyo. Bomoni nzete, si koko lingate uzalaka na mop moko, ifo zalana remplasa na ngoyo yeyo. Remplaça oyo na somba ki mi balé bakota ki mi balé bataki moko moko free si ko na mi balé oyo okomona moko akota couleur a rouge boye loko na ye boye oyo na saleli aza rouge na pembe ye aza ka pembe pamba ye akokiko edeoka na kati ya mopo oyo pona konika ba fenêtre na yo mopo oyo ye ya pembe oyo tiki ye pona konika ba fenêtre na yo na lagise ki bino mopo eza na musala makasi pe eza na role bele ya kosala ka nengo tie yo dinditie na mai nzete na yaka mulai en tout cas konika ba fenêtre no nyoso ka na mopo yo et pour jouer loko no na to bakisaka o clean ba fenêtre na yo nde mopo na nga réserve yeyo tokei na lagise bino ba produit nzo kene avant na lagise bino démonstration na nga ndenge na kosala fenêtre nanga oyo ezali lokola vim to bando sale na Kinshasa yepe aza dégraissant alongola ka ba graisse na four yena ye baza role moko ye na koyana musu na zo salela aza makasi esilaki na kolakisa bino po ede bino okomona mutu four na ye na likolo mkolo na kosala place nanga ya cuisine na kola kisabino kisa ona sombango ndenge nini kiswa nezo ezo nika graisse na cuisine cuisine na mtu mususu deko kikisi loboko boye boye ozo sentir graisse biloko nyoso ya pembe boye koma graisse biloko nyoso boye graisse ba armoire koma graisse te toza wana na lakisi bino vinaigre ya pembe na ba oyo ye musala na epe ko nika graisse ye eza pona kotia na four ko nika ka four na yo tozo kenele lo to bandi etapo yo na etapo to bandi po bo deklare de na tiki ba emission mso na ngana sala pona la kisabino to uti na ete maintenir ndaku na yo pe clean propre propre o eza premier episode na zoloba po to ke na deuxième episode de chaque produit po bo lobi bandela ba emission ninge to bandaki ko kendele bon moni onne na la kisibino ye na ye bazana roli moko ye bomoni bango ya konika ba place yo ba fou ba robinet vim kane to bando sale la vim oyo krami nango to leki to zongi sikoyo to ye awa to zana ba produit na biso pe mi bale oyo produit na biso oyo aza pona bato bazana mabaya zala ka pe na bitide ya kotiaka mwa verre moko ya kopo moko ya mkisi na kati ya ba produit na yo po oyeba pe konikaka mabaya na yo ezala toujours bien
mabaya na yo et garder couleur nango et ça la toujours bien ba produit yango yo ye o ya za ko clean partout o ko clean ye partout o ko penser la ye pe ba place mais ye o ya za ya mabaya ye o ya za ya ba caro ba dessiner ba caro na kanisi bomoni ye aza ya ba caro ya se ba la ki si bien ya se ye o ya za ba caro ya mire. Donc, tant que na toilette, na na onika o na mire. Tant que na za a na cuisine, bo moni ba moi ba caro na nga o yo na mire boye. O yo pe na roki ko nika yango na ye. Ye o yo produit o yo. Na ko nika ye na o yo na se ba caro na nga o ya se boye. Na ko nika na ba caro na nga o na la kisi bino ya se. Produit oyo na konika ye na bakaro na nga o na lakisi bino na mir ba mama toza la rapé propre ezaka te to ebe mema basaki a cher to tie ba bijou kokende na kokende tozo ni losala misala pa batu msusu me banda ko na biso tozo ko ko garda ngo propreté eza mabe to sali bino bomoni to leki wana pour tout ce qui est ça produit ton leki pas produit na biso to comme na biso ko ta suka ye oyo pe aza pona ko nika douche omoni et comme ayo calcaire nikaka ye wana ton leki to longo na ba produit na biso toujours kende ye yo savon oyo na ko lobela toujours kende ba produit na biso to comme na biso ko ta suka o masque sombara carton na yo ya masque 700 na kati masque zanga te de tole zanga te maboko sukola bo moni maladi ndenge ye pake na nga masque yango pona la kisabino vraiment na za complet bana na biso pe bo bandozo habitude bo za la complet bon tokeyi o savon o bo moni ya palmon livo ba dessina citron aza savon moko ezala ka soki o sali fiche. Tant que sali sali biloko aze, yoko shukola maboko na ye, alongo la vraiment solo aze imakasi, alongo la na solo aze imakasi savon oyo. Nanga na sala ka na zui yango, na tiango na chiffon, na nike li pe plasi oyo na sale li. Ba sala yende mo zomone na ba citron oya mikie, lim, oya mikie wana, aza na solo makasi. Don na tango na tiango na tie ye, na tie detol nanga na cuisine, na zanga raba oyo te. Pomkolo na sali fish, na sali ye. Na sukuli ni maboko na nga na ye pona alongo la nga ba zeyi, solo matungulu, solo ayi, ba solo biloko yeyo na maboko. Maboko no etika la ka solo ye ba kano ba savonte yeyo, ba loba tala ne ba desine ye. Bomoni penza ta, food, eliminate food odor. Bomoni, donc azape antibacteria. Azape na antibacteria na ene nga zaka abo ya kuhiko longu la yope solo ya matungulu solo biloko nyoso. Na ye detol na biso. Bon. O eza pape na biso petetre boye bakate. Eza pape ya toilette. Mimi batiango neti ya bana. Meza kaka bana te. Yope mkolo ko sale laka. Toza rape na biti da kupangu saka na papier. Papier. Lingette pardon. Toza rape na biti da kupangu saka na lingette. Mamba lingette weza kanango soki 54 cents soki combien. Chaque toilette tiaka lingette pona bana ba mikarape koza la propre tango ba sinisi ko utilize toilette. Yo moko pe mkolo eza la papa. Nga unaza kanango na ya mukie na una tiana saki nanga. Pona ebite na koka ako sale la toilette te sana sale la lingette. Ye ablo kaka toilette te. Tandis que so sale ni misusu wana neti ya bana. A blokara toilette, mais ye akotara na toilette, a blokara toilette te, aza ya bana. Mais bino moko pe ba mikolo boko kina bino ko itilize, e ede bino po boza la rape fraîche propre, to leki. O eza ba kisi na biso, yako nike la marbre, ba o bazana ba vitrine, bo mona ba sala on tsu forme neti dessin neti mwa, ba marbre boy. O bazana ba vitrine ba marbre, o yo nyonso, ezo ko gardango propre. Donc, il y a une granitine. Donc, il y a un propre. Donc, il y a un vraiment propre. Il y a une salle de la Kango. Il y a une salle de la Kango. Donc, il y a une sorte de la Somba. Pour que la salle de la Bango, il y a
ya ba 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 marbre kaka oyo de nangarana zala na opona ko pangusa mo ba vitrine na tsomo biloko na biso tojo somba po ezala ka bien po ebeba te omona mususi enzuluki nzuluki po ezala ngo kisi pona ba vitre rosale na ngo mesa glace nyoso o eza pona mesa vitre nyoso yeyo kozanga kangote aza vraiment bien. Oh, les acquis, c'est la bise à côté, on a fait tant aux autres repassés. Pour la faire, na yo, ezala, na calcaire, te, ye, yo, mama. Maï, na bise à côté, on a fait, et gobot, sa faire, na yo, calcaire. Tant aux autres, on sa vapeur, et zobin, sa va pousser à pembe. Stoppé, bana, rossomba, maï. Oh, les acquis, c'est la bise à côté, on a machine. Na ye, na relax, sabino, roll, na go, na relax, sabino, place, ni, ni, ba, tchaka, mou, wana machine. Oyo eza savon na biso ya kotia na machine ya basani. Oyo eza mungo na biso ya kotia na machine ya basani. Ye bazo ya sima. Oyo eza kaka conditionnel ya kotia na babilamba. Soki osukuli bilamba po ezala pe parfum kitoko a suivre. Toza na bino elo.